O préféré pour le roti pour tokola na Thomson acha mwa ngai ngai na pima na mwaki kalakasa basalango ya mosaka cheri kongolo. Mais c'est ça, nazalaka pa, ouais, nazalaka pa Adolphe. Adolphe ababelaka Ferrari na ye na maison, me babenganga limousine na ye awa bazobenganga Ferrari. Aza obsédé, il y a des obsédés sexuels. Pourquoi okende obima na danseuse poigne? Eza propreté. Obima na danseuse, loba officialiser o relation. Un réel plaisir pour moi de vous retrouver pour vous présenter cette émission Place de Jerusha, une émission socio-culturelle avec votre humble servante Jerusha Bafossette, la chroniqueuse, l'enfant de Marie-France Vangou. Bienvenue encore de notre chaîne YouTube Congo Suisse TV. Et puis un grand merci à mon patron, à mon boss, à mon papa Maître John, Motema ya maman Micheline, la reine, mon mère appelée moi Zanga Mbanda, Babi Sokutene Kumisa Nzambe. Un grand merci à mon superviseur Papi Le Congo Mobala Pembe. Et puis un grand merci à mon caméraman Feli. Et puis un grand merci à la secrétaire Nabiso Routiana La Razia. Un grand merci à l'équipe technique Mobimba Namoni déjà. Gelor Ngasele Mouteke Azanga Nzoloko, papa ya Gertina Ngasele et puis ya Keren Ngasele. Un grand merci à Osemi de Énergie Mobala Ba Fossette. Un grand merci à Enoch Kimbala Motu Mobimba. Un grand merci à ba abonné na biso. S'il vous plaît, bo s'abonner na chaîne na biso, bokozala vraiment décidé. Ndeka na prometa bino nga soki na bien invité ça kaza spécial et puis professionnel na sa bongo na moko ya ba soldat ya Ferre Gola Jésus de Nuance na kombo ya Anaclé. Donc avec le temps boko découvrir ye. Na singa na Félix, s'il vous plaît, kotielanga bendelanga invité nanga. Merci. Voilà, un grand merci na caméraman nanga Félix nde na prometa bino ba Fossette soki ya bien invité, c'est qu'invité wana aza spécial et puis professionnel, pardon. Donc toza déjà na Ferrari, ye nde tobeta masolo, tobeta par rapport ya parcours na ye, ndenge atamboli, ba réalité oyo akutana nango na mosala na ye. Toza déjà na invité nanga Ferrari. Bonsoir. Bonsoir. Voilà, ok, okoki kose présenter mpona mwana oyo abandi koapprendre mama musique kala te, et puis na bato moto auti kos'abonner na chaîne na biso lelo, as'intéressa na mama musique te, amoni kaka bafoisette eyeli invité, ose présenter. Ouais, nga kombo nanga Ferrari, chanteur première voix na kati ya Jet Set, voilà. Rappele biso na moke bandako nini oyo otambolaka, mpo toyebi yo Ferrari ya Ferre Gola, toyebi yo Ferrari ya Maison Mère, toyebi yo so Ferrari susu ozongi lisusu epai ya Ferre Gola. Betela biso nonu parcours noka moke. Te, nga banda pa Adolphe Dominguez, na ye Maison Mère, après na ye pa le Padre, nde naza awa lelo. Donc eza juste natamboli nde bongo. Ah, ouais. Eloni esalaki yo olongwa epai Ferre Gola mpo ke Maison Mère, et puis nga olongwa so nazalaki awa Maison Mère? Te, oyo azalaki eza mosusu, oconfondre nga na mosusu. Oyo okenda Maison Mère te? Nga nazalaki na Maison Mère, mais nautaka awa tafandake Maison Mère. Nga autaka Adolphe, na ye Maison Mère, apo na ye awa. Mosusu oyo azalaka awa ake kuna, ye eza ngai te. Mais bokokana. Ah, mbote esika ali, eh. Ok, eloni soki esalaki olongwa pa Ferre Gola mpo epai ya Werrason, mpo ya epai ya Ferre Gola? Non, ezaka juste vie. Nga déjà eza rêve na ngai, nazalaki na besoin toujours ya kotravailler pembeni na le Padre. Yango wana namonaki ngonga nango ekoki, ngai oyo naza pembeni na le Padre, parce que ezala passion na ngai ya vie. Nalinga le Padre, nazalaki na besoin, nasalaki effort nakota avant, mais nazwaka chance te, et que ntango occasion se présente nde nazwi opportunité ya kozala awa, voilà. Ok, merci. Mais longi nano omona par mon dirait ezala na Maison Mère, bapesa okutu na nzembo. Oui, nazalaki na Maison Mère, c'est ça, nazalaka pa. Ah, ok. Ouais, nazalaka pa Adolphe. Adolphe ababelaka Ferrari na ye na Maison Mère, babenganga limousine na ye awa bazobenganga Ferrari. Yango embrouille ngai. Nazaka eza bakombo na ngai. Voilà, ok, ezongisa biso na nzembo wana moke, mpo nayebi nzembo wana ntongo namoni odema mo namoni confa na mo be Daniel Luzitongi malinga yango tellement. Orappele biso na nzembo yango oyo bapesaka na Maison Mère. Visibilité ya souffrance na nga oprojecte o na bapanneau publicitaire nyonso, mokili osambwisi nga oleoka soni, bakomokela ngai soni eh. Nakolekela wapi ye, mon amour, nakolekela wapi ye? Kayile yinga leko perfide Afrique mama, ah, moto ebeti nga te, nazolela pasi ya kozanga yo eleki ya moto yo ibroki mvula, ah, neja pindi ye akomi kolela mbongo, bolingo ememanga ye emema nomi udinga Leticia Mavinga nanga sam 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 nangeyo nakufa lokola samorai se na mbele asebisa naza na facilité kokanga nzala, me aza ntima te. Ezalaka na force de nga mwana bato nazobanga ekumbanga ebwakanga tino océan Pacifique. Nakosala te lokola Jésus Christ après le repas Jésus sanala supo bilei nalembolaki na monoko mama ya kutale. Voilà, nayebi ke sepesi Tony le Prince, Nzamba Sterling, mwana Londres solo solo. Nayebi ke sepelisi yo babi mikolo so na nyongo no lukanga mpo naka entouré na batambongo dalike bu papa social. En tout cas, Feli Bajana na lingi te. Pwani tozala nu na maison mère après po nzembo no déjà ekanga osalaka chemin no monte pwani ondimi wana oso epa Ferre Gola. Non, makambo wana eza destina moto nyonso tu te. Ezala mpe makambo ya koforce yango te, koluka yango na makasi te. Moto na moto aza na niveau na ye alingaka koma. Moto mosusu asisi asali examen d'état, asisi, aza diplômé, amoni mpona ye classe esili quoi, esili. Mais moto mosusu alobi te, fona akende mpe université, fona azala graduat, licencié, ainsi de suite. Eza ndenge nga nalingi, naza pembe na le padre parce que fona apprendre ebele. C'est ça, c'est mon gagne-pain, donc naza pembe na le padre ça. Bayambaka o ndeni bamark house, bacollègue no okutaki? Ngai mbayenga très bien, accueil ezalaki bien. Place no eza micro no eza. Oyo eza ko micro na ngai ezali, micro na biso ezali kovanda na se. Ngai kovanda sikoyo na se, okanisa ezalaka nini? So moto avandi na se, avandi po poani. Bavandisaka bango mpena. Yango nalobi. Ah, sikoyo soki bavandi sikoyo na se, sikoyo kovanda na se, sikoyo ekanisi ezalaka nini? Yo koyaka mbamo osika mbamo omati, est ce que eyaka ndenge wana? Mais place no pende ozoyebi ke micro nanga pende yango. C'est ça, micro na ngai ali. Voilà, ok, en tout cas c'est bien, nasepeli vraiment na idée wana. Idole no eza nani? Ye nini otalaka to vie nini to sere nini otalaka bando banga fo na okóma le roi moto? Ngai nazalaka fanatique ya le padre depuis bomwana. Ah oui, ah oui. Bopwani te, oya kaka mba moko? Mais nayebi so histoire na ngai, nayaka me nazwaka chance te. Série wana nasala ata ba deux ou trois fois nazoya, mais sikoyo si nazwa déjà chance, naza wa navoyageaka na le padre, nabetaka podium wana le padre, nayembi. So natali bien liboso, ezalaki no oyaki no motakala, nzoto ezali no na bamoto te, obeti mwa tour, oye viana to viana bakisi mo bangenge. Eh, ngai naza moto bachance nyonso. Ngai naza moto ya mambo wana te. Oyokota te? Nakota mpona sani. Nganga nini apesaka no bakisi mpo nzembo wana? Ngai aleki nganga, nganga, nganga osani, nganga azala na nini? Ke apesa bino basuccès wana? Ngai na kontaka na motu aza capable ya kosala nyonso tu ye moko, nde Nzambe asalaka tu ye moko. Mise bawangana. Eh, mais sikoyo nganga na balimite ebele ti ya makambo mosusu nganga kosala ngango te, ozomona. Eh. Voilà, obi okobi idole eza Ferre Gola. Tozala so tosengi, totuni invité idole na ye, soki ke aza musicien soit aza animateur, faut sala mo eloko nozongisa bato, tosala biso ke eloko mobe ya le padre. Kosirko esalami na kati ya motema, transport d'amour eziki, amour ezwi bapanne sèche, catastrophe d'amour. Nabeli prise de panne sèche ya bolingo, motema eza na besoin carburant d'amour. Maboko na yo beso na ngai o nalukaka Claude onga moteki cercueil atekaka toujours na esengo, mosombi asombaka ngo na mawa. Viki Mabanda onga na ngai, receveur azobelela ngasani zando, nabeleli yo Claude Onga, destination love na ngai dede mopasa batraite ya Claude Onga. Voilà, félicitations, oyembi yango tellement bien, oyembi yango vraiment kitoko makasi. E Ferrari ekoki mpe koarrive un jour omona komini, pardon. Ngai aza mwana mbinza pigeon. Okóma lelo ya mosusu batuni yo na télé ke Ferrari oza mwana commune, lobi no oza na mwana mbinza pigeon, pardon, mais obi na mwana ya mosusu ya Barumbu, ekoki mpe koarrive. Non, non, non. Omoni ndeti na biso, nazoloba d'abord, ntango batuni eza lokola soki ezwa carte identité, bakotuna esika obotami. Esika obotami elingi oloba te kosuka kaka wana, eza mpe na baplace mosusu okenda congé. Vous voyez, eza lokola ngai nabotami na Mbinza, naza mpe na baplace oyo na viva viva nakenda mpe awa, bayebi nga ke ntango tobeta bamisika ya baquartier, quartier wana na mitu ya bato mosusu bayebi kaka ke ah, ye aza mwana koto oyo koto, baloba bongo. Mais moto ayebi vérité, ayebi kaka vérité, ozo comprendre? Donc na cadre wana ezalaka nango teke owangana na télé. Moto mosusu peut-être agagna barelation mingi côté moko boye, akomi kowangana kote mpona kote wana, mais or ke ezala no kaka sincère, bakocomprendre, parce que artiste azalaka mpona commune moko te, aka mpe mpona pays moko te, aka mpona monde entier. Oui, c'est ça, naza fier nango, mais naza fier nango na ndenge teke ya kosala bato motema pasi te. Eza na fier nango parce que destination Nzambe asalaki na botama wana. Patron na yo aza mwana commune na sûr que oza musicien na ye, bobetaka mpe bamasolo, botunana na p1 mpo bozwaka vraiment batemps mpe ovanda. Patron na Ferre Gola, mwana commune? Aza mwana Bandal. Amona Bandal, Ngiringiri te? Aka mwana Bandal na Ngiringiri na Bandal, eza kaka toza kaka na kati ya Kisasa. Ye aza mwana Bandal, mais histoire nango bien, foto nango mpena ye moko bosa akoyebi biso makambo ebele, akoyebi biso na bato oyo baza bana Bandal. Ye akoyebi biso yango, akoyebi biso vérité, akobombela eloko te. Merci mpe kandi osungi biso bi aza mwana Bandal. Oyo foka ye moko loba, ye moko Ferrari, voilà, oyo fo kaka ye moko Ferrari. Marié, fiancé, célibataire, papa bana combien? Moi, j'ai des enfants. Fiancé, marié? Non. Célibataire? Eza vie privée. Te, tosunga basere wana poto wana. Ah, basunga bango boye. Non, wana eza vie nanga privé quoi. C'est ma vie privée. Voilà, ok. Ndo omona musique na biso eza ya komata to eza ya kokita? Musique ezalaka toujours kaka ya komata. Musique ya Congo emate, emate, emataka kaka, ekiti te. Ekita par rapport neti nini? Te, musique eza ya komata, bien sûr. Dans chaque règle eza toujours na bacas exceptionnel. Nde omona mpe kaka na chaque makambo eza na bato baza salle to ekozala na baintelligent te. Eza na motu mosusu na kati ya salle, effectif ya bato baza mayele eza ebele par rapport ya bazoba. Ya lokola na Congo eza richesse ya musique. Musique eza ya komata malgré eza mpe na baartiste mosusu oyo bazo atteindre niveau te ya kovaloriser to ya kopesa fierté na musique oyo bazali na bango. Mais musique ya Congo eza ya komata parce que baoyo basalaka yango bien bagarda toujours nini wana, ndeti bale padre boye, ndenge tozalaka nde boyebaki avec ye, musique ya Congo eza ya komata. Bagrand prêtre baza ebele oyo basalaka fierté mboka na biso, mpe toza kaka number one ti lelo. Ouais. Ok, merci. Nayebi ke maloba wana esepelisi vie garde-robe Kabemba. Babi mokonzi ya elamba, moto atiki elamba na défaut. Elamba plus mbongo ezaka te, elamba, elamba, elamba. Ye sikoyo na mbongo apene elamba. Babi vie Kabemba garde-robe. Donc moto ambongo ntongo et puis nabosani te Laurent Mosungu, Laurent Mosungu, babi mokonzi ya yoji. Ayebisi nga bafoso to mo ba musicien na ba prêtre na ba ata ba yoji baya kodefa ngo epala nga kuna kamwe. Abe epa na nga sikoyo bango basalaka bayoji yoji, nga sikoyo nalataka yoji et puis naza lisusu na mbongo. Ah non, namona te moto alingi elamba awakaba mpe lisusu mbongo ebele. En tout cas, un grand merci na bino oyo bosala, esalanga bien makasi. Baprogramme ya Jet Set na minute eza nde nini? Bozoprépare album nini to eloko nini eza sur le marché? Ouais, na minute oyo tozotravaille awa coulisse, programme ya liboso nano, dimanche oyo toza na concert na Limete wana na 14 heures na 7e rue, place commerciale. Yango toza na répétition, totravaille bacoulisse oyo mpona préparation. À part ça, toza na studio ya première soin na harmonie, donc single 0 ezoya. Donc bato bazala calme, bayoka première soin, bayoka harmonie, bayoka single 0. Freebox eza nini? Freebox ezalaka so Freebox te, yango ekoma harmonie. Oyo bando benga black box, yango eza harmonie. Ah, voilà. Voilà, esali bien makasi. Bocomprendre, peut-être nazwaki retard ya koyeba makambo mosusu, peut-être nalandelaki vraiment actualité mingi te to baprogramme mingi te oyo échange. En tout cas bo désolé, désolé vraiment. Peut-être makambo mosusu naa na retard nango, eza mosusu nazwaki retard na internet, mosusu nazwaki retard ya kolanda programme mpona musicien. En tout cas bo excuse vraiment. Badisque nini esala succès oyo oyoki? Ouais, badisque eza nango ebele ezosala succès. Nayoka yoka mo ebele, batitre badisque ebele nde nazokanga na motu te, mais bamélodie nazo ah. Eza kaka important. Ah, ça va, ça va. Wana eza le seule façon boluka polémique po balobaka ya asalaki boye. Merci kasi. Fabregas, cible mise en jour. Eza un succès, eza bien. Contrôle ya Fally Ipupa? Eza bien. Eza bien, tokopela barumba okiti. Voilà, et puis tokende moke na bina file, l'élève du maître, pardon. Asali boulot bien. Kitoko, barumba, c'est bon. Ça va. Obina mpe Thierry? Obina Thierry? Thierry ndeni? Générique nene. Ah eh, eza bien nabina nde. Ah, eza bien, eloko nyonso abe kobina kaka. Ok, esali bien. Puis eve na biso Koffi Olomide oyo tobimisa mpe eloko moko a mwa afrobeat, pardon, mais akende ngo na mwa bandenge moko oyebi. Eza bien. Eza bien, otali déjà? Eza bien, natali. Ok, esali bien makasi. Miziki ememeli o nini ya bien oza so fani mpenza oloba nazwa eloko grâce ya miziki? Presque nga nyonso nde nayobo eza musique. Ntina telemi awa eza musique. Musique asalelaka nga tout, presque tout. Ebebiseli oni loba na perda mpenza eloko mpona miziki? Eloko nakolobaki na perda na musique, ekozala bato mosusu bacomprena nao bamusicien te. Oyo bazwa bamusicien tout, bazwa bato tout, bazwa tous les comportements mabe, bakoselango bamusicien. Toza boye, voilà, azomona eloko kaka oyo musique esalaki bango bayebi na bango te. Eza mpe faute na bango te. Yebi kaka bamusicien mosusu baleka, basala ba n'importe quoi, batika bafaux cachet. Biso te tolata kaka makambo wana, mais orgue ndule ezali option na kati ya moto, eza lokola don. Ntango moto aza nango ine, ekos'adapter mpe na éducation moto wana aza nango. Ozo comprendre, eza ndenge wana. Donc un chege bapesi ye don koyemba, oyebi kaka suite na ye ndenge kozala. Atake asombi bajet, omoni kaka na comportement ya vulgarité mo ekozala wana. Donc même pasteur oyo aza akoti profane, ocomprendre aye mpena kuti ofile bapantola tisi na bacravate, azomona mpena aza na. Donc ozomona eza kaka ndenge wana. Mais musique mpo na nga, c'est ma passion, nalinga yango e nayebi te, yango kaka nasalaka. Voilà, azongisa biso moke na Maison Mère, ata nzembo ya Werrason elomo te, kala te, esika oyo kaka nzembo nde moko ayemba, ozongisi biso kaka moke. Na nzembo nga natia bavocal. Ata oyo otia, mais oyo ka partie, donc oyemba lokola ndeti nzembo ya Werrason oyo ayemba ye moko, ata na oyo otia vocal, so oyembaka partie oyo ayembaka. Yemba lobi nazalaki karamelo, nzela nayemba ya bien eza na zando ya bolingo. Moto nyonso akozalaka na mesa na ye, yanga bolingo mawe esundola ngai na wenze ya bitula, na mboka ya bachagrin. Baamoureux na ngambo ya bisengo, na ngambo ya mawa. Fredi okiminga loboko yo seku. Oh, ime komonaka yo e na miso ya milango ya bolingo ezali kobakisa badouleur na nga. Kozelaka yo e katikati ya butu, ngai moko e mini yango ebeti e Roger. Voilà. Ok, félicitations, oyembi yango bien makasi. Nayebi ke esepesi Didongalema passeport rouge, esepesi Laurent Mosungu, mokonzi ya Yoji. Donc nayebi ke esepeli so, esali bien makasi makasi makasi. Ebisala biso vocal moko oyo ntina pa Ferre Gola, ata deux vocal osangisi kaka. Rita Bola, présence na ye epa na ngai eza solution, badouleur bamalheur ekobongwa na joie. O ngai nalingi ye Rita Bola, nani akoki kondima kozanga ye? Eloko motema ne mpona Rita Bola na ngai mama Amede Makenzi Poutine na ngai papa, nayebi kosala maso mpo maîtrise ntima moto natya nakisi te fora baprière na ngai na jeûner une semaine na campagne triomphale, nasengaka na Nzambe mpo na gagner love na yo. Lelo okoma ya ngai ye, bafiti babimi Fabrice Miebe na Daniel Bujiriri Sisi Malamba, ngai nalingi ye. Voilà. Ok, nolingaka koyemba, oyemba esa bien. Lukela biso nzembo moko ya Ferre Gola oyemba. Ngeti obi nzembo. Biso nzembo ya Ferre Gola, mais ya kala. Ya kala. Epa na biso moto nyonso ayebi koza ya ngai o préféré pour le roti pour tokola na Thomson atya mwa ngai ngai napima na mwaki kalakasa basalango ya mosaka cheri kongolo amonange refroidi cheri ya koréchauffer obonga nanga lokola meme ebonga na Ferre Gola e moto abengaka nga leader, lelo ignore ngai. Bafoto oyo tokanga na ye atianga si na croix synonyme akufa ye ka ekomi grave. Naza na soins intensivité, oza te maya miso ekomi otanga lokola mvula na saison nanga. Botika na lela mpo babwakisi nga. Voilà. Voilà, merci. En tout cas, vraiment, Oyemba très bien, Oyemba très bien. Ba bonne chance, Kende Musika, plein de succès. Ça l'a minene, ça l'a. Non, tout ça, question mon reste et puis tokabwana. On a le bande bolam na part nanga. Oyemba tellement bien, concentré boulot na yo. Okuta na ba makambu, mais zala kaka, zala kaka yo, esala bien. Et est ce que na groupe ezalaka obligé badanseuse bakoma bamusicien, bakoma so basa badanseuse, surtout mi babi na bavoyage boniokola? Non, wana eza nde bato bakanisaka, bato nde bakanisaka. Eza monde na biso, biso toyebi yaka bongo te, bato bakanisaka bongo. Pourquoi? Eya na sens te. Voilà. Un conseil nini opesa bamusicien basala yango? Et puis on va na musique danseuse yango te kaka po abala, ezaka po abima na ye kaka. Wana eza baobsédé, nayebi te soki baza obsédé par basi. Ya moto mosusu aza obsédé, il y a des obsédés sexuels. Pourquoi okende obima na danseuse? Poine eza propreté. Obima na danseuse, loba officialiser o relation. Soki bolingi, bosengi permission pa patron na bino. Soki bolingani, bosali yango. Voilà. Ke kuna ye eza ngai te. Mais bokokana. Ah, mbote esika ali. Ok, loni soki esalaki olonga ba Ferre Gola mpo epai ya Werrason, mpo ya epai ya Ferre Gola? Non, ezaka juste vie. Nga déjà eza rêve na ngai, nazalaki na besoin toujours ya kotravailler pembeni na le padre. Yango wana namonaki ngonga nango ekoki, ngai oyo naza pembeni na le padre, parce que ezala passion na ngai ya vie. Nalinga le padre, nazalaki na besoin, nasalaki effort nakota avant, mais nazwaka chance te. Et que ntango occasion se présente nde nazwi opportunité ya kozala awa, voilà. Ok, merci. Mais longi nano omona par mon dirait ezala na maison, mais bapesa okutu na nzembo. Oui, nazalaki na maison, mais c'est ça, nazalaka pa. Ouais, nazalaka pa Adolphe ababelaka Ferrari. Na ye na maison, mais babenganga limousine. Na ye awa bazobenganga Ferrari. Yango embrouille ngai. Nazaka, eza bakombo na ngai. Ezongisa biso na nzembo wana moke, mpo nayebi nzembo wana ntongo namoni de mamo, namoni confort na mo be Daniel Luzeto Ngi balinga yango tellement. Orappeler biso na nzembo yango oyo bapesaka na maison mère. Visibilité ya souffrance na nga oprojecte o na bapanneau publicitaire nyonso, mokili osambwisi nga. Oleoka soni, bakomokela ngai soni. Nakolekela wapi ye, mon amour? Nakolekela wapi ye? Kaile yinga leko perfide Afrique mama. A moto ebeti nga te, nazolela pasi ya kozanga yo eleki ya moto oyo ibroki mvula. Ah, nejapindi ye akomi kolela mbongo. Bolingo ememanga ye, emema nomi udinga Leticia Mavinga nanga sam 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 nangeyo. Nakufa lokola samorai se na mbele asebisa. Naza na facilité kokanga nzala, me aza ntima te, ezalaka na force de nga. Mwana bato nazobanga ekumbanga ebwakanga tina océan Pacifique. Nakosala te lokola Jésus Christ après le repas, Jésus sanala supo bilei nalembolaki na monoko mama ya kutale. Voilà, nayebi ke sepesi Tony le Prince, Nzamba Sterling, mwana Londres solo solo. Nayebi ke sepelisi yo babi mikolo so na nyongo no lukanga mpo naka entouré na batambongo dalike bu papa social. En tout cas, Feli Bajana nalingi te. Mpo nini tozala nu na maison mère après? Mpo nzembo no déjà ekanga, osalaka chemin no mo te, pwani ondimi wana oso epa Ferre Gola? Non, makambo wana eza destiné moto nyonso tu te. Ezala mpe makambo ya koforce yango te, ya koluka yango na makasi te. Moto na moto aza na niveau na ye alingaka akoma. Moto mosusu asisi, asali examen d'état, asisi, aza diplômé, amoni mpona ye classe esili quoi, esili. Mais moto mosusu alobi te, mpona akende mpe université, mpona azala graduat, licencié, ainsi de suite. Eza ndenge nga nalingi, naza pembe na le padre parce que faut na apprendre ebele. C'est ça, c'est mon gagne-pain, donc naza pembe na le padre. Bayambaka o ndeni bamark house, bacollègue no okutaki? Ngamba nga très bien, accueil ezalaki bien. Oyo eza ko micro na ngai ezali, micro na biso ezali. Kovanda na se ngai, kovanda sikoyo na se, okanisa ezalaka nini? Soki moto avandi na se, avandi po poani yango nalobi. Sikoyo soki bavandi sikoyo na se, sikoyo kovanda na se, sikoyo ekanisa ezalaka nini? Yo koyaka mbamo osika mbamo omati, est ce que eyaka ndenge wana? C'est ça, micro na ngai ali. Voilà. Ok, en tout cas, c'est bien, nasepeli vraiment na idée wana. Idole no eza nani? Ye nini otalaka to vie nini to sere nini otalaka bando banga fo na koma le roi moto? Nga nazalaka fanatique ya le padre depuis bomwana. Ah oui, ah oui. Bopwani te, oya kaka mba moko? Mais nayebi so histoire na ngai, nayaka mais nazwaka chance te. Série wana nasala ta ba deux ou trois fois nazoya, mais sikoyo si nazwa déjà chance, naza wa, navoyageaka na le padre, nabetaka podium wana le padre. So natali bien liboso, ezalaki no oyaki no motakala, nzoto ezali no na bamoto te, obeti mwa tour, oye viana to viana, bakisi mo bangenge. Ngai naza moto ya mambo wana te. Oyokota te? Nakota mpona sani. Ngai aleki nganga, nganga, nganga osani, nganga azala na nini? Ngai na kontaka na motu aza capable ya kosala nyonso tu ye moko, nde Nzambe asalaka tu ye moko. Mais sikoyo nganga na balimite ebele ti ya maka mosusu nganga kosala ngango te, ozomona. Voilà, obi okobi idole eza Ferre Gola. Tozala so tosengi, totuni invité idole na ye, soki ke aza musicien, soit aza animateur, il faut sala mo eloko nozongisa bato. Tosala biso ke eloko mobe ya Le Padre. Kosirko esalami na kati ya motema, transport d'amour eziki, amour ezwi bapanne sèche, catastrophe d'amour. Nabeli prise de panne sèche ya bolingo, motema eza na besoin carburant d'amour. Maboko na yo beso na ngai o nalukaka, Claude Onga moteki cercueil atekaka toujours na esengo, mosombi asombaka ngo na mawa. Viki Mabanda onga na ngai, receveur azobelela ngasani zando, nabeleli yo Claude Onga, destination love na ngai. Dede Mopasa batraite ya Claude Onga. Félicitations, oyembi yango tellement bien, oyembi yango vraiment kitoko makasi. E Ferrari ekoki mpe koarrive un jour omona komini, pardon. Nga aza mwana Mbinza, pigeon. Okóma lelo ya mosusu batuni yo na télé ke Ferrari oza mwana commune, lobi no oza na mwana Mbinza pigeon, pardon, mais obi na mwana ya mosusu ya Barumbu, ekoki mpe koarrive. Omoni ndeti na biso, nazoloba d'abord, ntango batuni, eza lokola soki ezwa carte identité, bakotuna esika obotami. Esika obotami elingi oloba te kosuka kaka wana, eza mpe na baplace mosusu okenda congé, vous voyez. Eza lokola ngai nabotami na Mbinza, naza mpe na baplace oyo na viva viva nakenda mpe awa, bayebi nga ke ntango tobeta bamisika ya baquartier, quartier wana na mitu ya bato mosusu bayebi kaka ke ah, ye aza mwana koto oyo koto, baloba bongo. Mais moto ayebi vérité, ayebi kaka vérité, ozo comprendre. Donc na cadre wana ezalaka nango teke owangana na télé, moto mosusu peut-être agagna barelation mingi côté moko boye, akomi kowangana kote mpona kote wana, mais or ke ezala no kaka sincère, bakocomprendre, parce que artiste azalaka mpona commune moko te, aka mpe mpona pays moko te, aka mpona monde entier. Oui, c'est ça, naza fier nango, mais naza fier nango na ndenge teke ya kosala bato motema pasi te. Eza na fier nango parce que destination Nzambe asalaki na botama wana. Patron na yo aza mwana commune, na sûr que oza musicien na ye, bobetaka mpe bamasolo, botunana na p1 mpo bozwaka vraiment batemps mpe avanda. Patron na Ferre Gola, mwana commune? Aza mwana Bandal. Amona Bandal, Ngiringiri te? Aka mwana Bandal na Ngiringiri na Bandal, eza kaka toza kaka na kati ya Kisasa. Ye aza mwana Bandal, mais histoire nango bien, foto nango mpena ye moko bos akoyebi biso makambo ebele, akoyebi biso na bato oyo baza bana Bandal, ye akoyebi biso yango, akoyebi biso vérité, akobombela eloko te. Merci mpe kando osungi biso bi aza mwana Bandal oyo foka ye moko loba ye moko Ferrari. Voilà, oyo fo kaka ye moko Ferrari. Marié, fiancé, célibataire, papa bana combien? Moi, j'ai des enfants. Fiancé, marié? Non. Célibataire? Eza vie privée. Te, tosunga basere na poto wana. Ah, basunga bango boye. Non, wana eza vie nanga privé quoi. Ah, c'est ma vie privée. Voilà, ok, ndo omona musique na biso eza ya komata to eza ya kokita? Musique ezalaka toujours kaka ya komata. Musique ya Congo emate, emate, emataka kaka, ekiti te, ekita par rapport ya ndeti nini? Kende ozomona. Te, musique eza ya komata, bien sûr. Dans chaque règle eza toujours na bacas exceptionnel, nde omona mpe kaka na chaque makambo eza na bato baza salle to ekozala na baintelligent te. Eza na motu mosusu na kati ya salle, effectif ya bato baza mayele eza ebele par rapport ya bazoba. Ya lokola na Congo eza richesse ya musique, musique eza komata malgré eza mpe na baartiste mosusu oyo bazo atteindre niveau te ya kovaloriser to ya kopesa fierté na musique oyo bazali na bango. Mais musique ya Congo eza ya komata parce que baoyo basalaka yango bien bagarda toujours nini wana, neti bale Padre boye, ndenge tozalaka nde boyebaki avec ye, musique ya Congo eza ya komata. Bagrand prêtre baza ebele oyo basalaka fierté mboka na biso, mpe tozalaka number one ti lelo. Ouais. Ok, merci. Nayebi ke maloba wana esepelisi vie garde-robe Kabemba. Babi mokonzi ya elamba, moto atiki elamba na défaut. Elamba plus mbongo ezaka te, elamba, elamba, elamba. Ye sikoyo na mbongo apene elamba. Babi vie Kabemba garde-robe. Donc moto ambonga ntongo et puis nabosani te Laurent Mosungu, Laurent Mosungu, babi mokonzi ya yoji. Ayebisenga bafaso tomo bamusicien na baprêtre na baata bayoji baya kodefa ngo epalanga nga kuna kamwe abe epa na nga siko bango basalaka bayoji yoji. Bayoji yoji, nga sikoyo nalataka yoji et puis naza lisusu na mbongo. Ah non, namona te moto alingi elamba awakaba mpe lisusu mbongo ebele. En tout cas, un grand merci na bino oyo bosala, esalanga bien makasi. Baprogramme ya Jet Set na minute eza nde nini? Bozo prépare album nini to eloko nini eza sur le marché? Ouais, na minute oyo tozotravaille awa coulisse, programme ya liboso nano, dimanche oyo toza na concert na Limete wana na 14 heures na 7e rue, place commerciale. Yango toza na répétition, totravaille bacoulisse oyo mpona préparation. À part ça, toza na studio ya première soin na harmonie, donc single 0 ezoya. Donc bato bazala calme, bayoka première soin, bayoka harmonie, bayoka single 0. Freebox eza nini? Freebox ezalaka so Freebox te, yango ekoma harmonie. Oyo bando benga black box, yango eza harmonie. Voilà. Voilà, esali bien makasi. Bocomprendre, peut-être nazwaki retard ya koyeba makambo mosusu, peut-être nalandelaki vraiment actualité mingi te to baprogramme mingi te oyo échange. En tout cas bo désolé, désolé vraiment. Peut-être makambo mosusu naa na retard nango eza mosusu, nazwaki retard na internet, mosusu nazwaki retard ya kolanda programme mpona musicien. En tout cas bo excuse vraiment. Badisque nini esala succès oyo oyoki? Ouais, badisque eza nango ebele ezosala succès. Nayoka yoka mo ebele, batitre badisque ebele nde nazokanga na motu te, mais bamélodie nazo. Ah. Eza kaka important. Ah, ça va, ça va. Wana eza le seule façon boluka polémique po balobaka ye asalaki boye. Merci kasi. Fabregas, cible mise en jour. Eza un succès, eza bien. Contrôle ya Fally Ipupa. Eza bien. Eza bien, tokopela bakumba okiti. Voilà, et puis tokende moke na bina fele, l'élève du maître, pardon. Asali boulot bien. Kitoko, bakumba, c'est bon. Ça va. Obina mpe Thierry? Obina Thierry? Thierry ndeni? Générique nene. Ah, eza bien, nabina nde. Ah, eza bien, eloko nyonso ya bien obina kaka. Ok, esali bien. Puis eve na biso Kofi Olomide oyo tobimisa mpe eloko moko a mwa afrobeat, pardon, makini ona mwa bandenge moko oyebi. Eza bien. Eza bien, otali déjà? Eza bien, natali. Ok, esali bien makasi. Miziki ememeli o nini ya bien oyo ozala so ofandi mpenza oloba nazwa eloko grâce ya miziki? Presque nga nyonso nde nayobo eza musique. Ntina telemi awa eza musique. Musique asalelaka nga tout, presque tout. Ebebiseli oloba na perda mpenza eloko mpona miziki? Eloko nakolobaki na perda na musique, ekozala bato mosusu bacomprena nao bamusicien te, oyo bazwa bamusicien tout, bazwa bato tout, bazwa tous les comportements mabe, bakoselango bamusicien. Toza boye, voilà, azomona eloko kaka oyo musique esalaki, bango bayebi na bango te, eza mpe faute na bango te. Yebi kaka bamusicien mosusu baleka, basala ba n'importe quoi, batika bafaux cachet. Biso te tolata kaka makambo wana, mais orgue ndule ezali option na kati ya moto, eza lokola don. Ntango moto aza nango ine, ekos'adapte mpe na éducation moto wana aza nango. Ozo comprendre, eza ndenge wana. Donc un shege bapesi ye don koyemba, oyebi kaka suite na ye ndenge kozala. Atake asombi bajet, omoni kaka na comportement ya vulgarité mo ekozala wana. Donc même pasteur oyo aza akoti profane, ocomprendre aye mpena kuti ofile bapantola tisi na bacravate, azomona mpena aza na. Donc ozomona eza kaka ndenge wana. Mais musique mpo na nga, c'est ma passion, nalingaka yango e nayebi te, yango kaka nasalaka. Azongisa biso moke na Maison Mère, ata nzembo ya Werrason elo te kala te esika oyo kaka nzembo nde moko ayemba, ozongisi biso kaka moke. Na nzembo nga natia bavocal. Mais oyo ka partie, donc oyemba lokwa nzembo ya Werrason oyo ayemba ye moko, ata na oyo otia vocal, so oyembaka partie oyo ayembaka. Yemba. Lobi nazalaki karamelo, nzela nayemba ya bien eza na zando ya bolingo, moto nyonso akozalaka na mesa na ye yanga bolingo, mawe esundola ngai na wenze ya bitula, na mboka ya bachagrin, baamoureux na ngambo ya bisengo, na ngambo ya mawa. Fredi okiminga loboko yo seku. Oh, ime komonaka yo e na miso ya milango ya bolingo ezali kobakisa badouleur na nga, kozelaka yo e katikati ya butu ngai moko e mini yango ebeti e Roger. Voilà. Ok, félicitations, oyembi yango bien makasi. Nayebi ke sepesi Didongalema passeport rouge, esepesi Laurent Mosungu mokonzi ya Yoji. Donc nayebi ke esepeli so esali bien makasi makasi makasi. Ebisela biso vocal moko oyo ntina pa Ferre Gola, ata deux vocal osangisi kaka. Rita Bola, présence na ye epa na ngai eza solution, badouleur bamalheur ekobongwa na joie. O ngai nalingi ye Rita Bola, nani akoki kondima kozanga ye? Eloko motema nepona Rita Bola na ngai mama Amede Makenzi Poutine na ngai papa, nayebi kosala maso mpo maîtrise ntima moto natya nakisi te fora baprière na ngai na jeûner une semaine na campagne triomphale, nasengaka na Nzambe mpo na gagner love na yo. Lelo okoma ya ngai ye, bafiti babimi Fabrice Miebe na Daniel Bujiriri Sisi Malamba, ngai nalingi ye. Ok, nolingaka koyemba, oyemba esa bien. Lukela biso nzembo moko ya Ferre Gola oyemba. Ngeti obi nzembo. Biso nzembo ya Ferre Gola, mais ya kala. Ya kala. Epa na biso moto nyonso ayebi koza ya ngai, o préféré pour le roti pour tokola na Thomson atya mwa ngai ngai napima na mwaki kalakasa basalango ya mosaka cheri kongolo amonange refroidi cheri ya koréchauffer obonga nanga lokola meme ebonga na Ferre Gola e moto abengaka nga leader, lelo ignore ngai. Bafoto oyo tokanga na ye atianga si na croix synonyme akufa ye ka ekomi grave, naza na soins intensivité, oza te maya miso ekomi otanga lokola mvula na saison nanga, botika na lela mpo babwakisi nga. Voilà. Voilà, merci. En tout cas, vraiment, Oyemba très bien, Oyemba très bien. Bonne chance, Kende Musika, plein de succès. Ça l'est minene, ça l'a. Non, tout ça, tout, question mon reste sur puis tokabwana. On a le bande bolam na part nanga. Oyemba tellement bien, concentré boulot na yo. Okuta na ba makambu mais zala kaka, zala kaka yo esala bien. Et est ce que na groupe ezalaka obligé badanseuse bakoma bamusicien bakoma so basa badanseuse, surtout mi babi na bavoyage boniokola? Non, wana eza nde bato bakanisaka, bato nde bakanisaka. Eza monde na biso, biso toyebi yaka bongo te, bato bakanisaka bongo. Pourquoi? Eya na sens te. Voilà. Et conseil nini opesa bamusicien basala yango? Et puis enfin na danseuse yango te kaka po abala, ezaka po abima na ye kaka. Wana eza baobsédé, nayebi te soki baza obsédé par basi ya moto mosusu aza obsédé. Il y a des obsédés sexuels. Pourquoi okende obima na danseuse poine? Eza propreté obima na danseuse, loba officialiser o relation ngo. Soki bolingi, bosengi permission pa patron na bino, soki bolingani, bosali yango. Ok, voilà, merci. Pardon, coupe musique, bino botika musique ebeta, droit d'auteur. Ah, mais boyokaki déjà. Ah. Ok, voilà, merci. Boyoki conseil oyo ndeko na biso Ferrari auti kopesa na bamusicien tout, baconseil auti kopesa, nayebi ke ekosunga bandeko nde bamusicien baoyo bosala makambo wana. Nayebi ke soki boyoka, boyoki, soki boyoka te, en tout cas wana eza problème na bino. Ye asali oyo akoki kosala, pesi juste conseil, esala bien. Mot de la fin mpona émission ya lelo. Ouais, merci beaucoup. Première fois naleki na chaîne na bino. Première fois Congo Suisse TV. Première fois mpe toyambi nga. Merci na bato to balandi émission mpe bamélomane na batéléspectateur ya chaîne oyo. Oyo bomoni ke eza blessant parmi bamonga nalobi, en tout cas veuillez m'excuser parce que eza nzoto, eza moto, naza parfaite te. Voilà, bolimbisa oyo ezokisi, mais tosali yango juste pour dire la vérité, parce que bavérité mosusu eblessaka, mais eza vérité yango wana. En tout cas napesa bambote na ngai, bato balanda kaka Le Padre, bozela première soin koya. Harmonie, ouais, travail ya bien esala ewumela. Biloko oyo fo bela esengaka teke kofongola fongola, fo kobalolaka balolaka te, tiki pene etoka. C'est-à-dire nini, bozela susu single zero eza koya, tosala bino mosala bien. Donc ate ewumeli, tolinga tolamba, kolambaka na capacité ya nzala oza nango te, mais lamba mpo olia biloko ya bien. Mpo soki ozolamba mpo oza na nzala, olingi ebela na 15 minutes, mpo dans 15 minutes okanisa okufa, wana osala mosala mabe. Yango wana napesi bambote na ngai na. Monsieur Daniel Boudjiriri Bandege ya Maman Edith Boliko. On a désannoncé comme ça au dédicacé ba depuis oyembi. Pas de problème. Ok, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission Place de Jerusha, une émission socio-culturelle qui vous a été présentée par Jerusha Bafossette et la chroniqueuse, l'enfant de Marie-France Vangu, la seule et l'unique reine mère. Un grand merci na bino batu bozui temps na bino ya kotala biso. Un grand merci na patron nanga, na boss nanga maître John Motema ya maman Micheline la reine ma mère à palais. Moi so azanga mbanda. Un grand merci na superviseur nanga Papi le Congo. Un grand merci na cameraman nanga Feli. Un grand merci na Gelor Ngasele. Un grand merci na Ozemi de énergie. Un grand merci na Enon Kimbala. Un grand merci na secrétaire na biso Rutana la Razia. Un grand merci na babonné na biso. Un grand merci na Dali Kiabu papa social. Un grand merci na Tony le Prince. Un grand merci na Laurent Mosungu. Un grand merci na Vie Garde-robe Kabemba. Un grand merci na bino batoto bozotala biso. Star oyo dédicacé bato puis oyemba. Ouais, napesi bambote na nga na monsieur Daniel Boudjiri Bandeke ya mama Edith Boligo. Napesi mbote na mokonzi Before Biselele ya mama Sarah du chef confiance ya mokonzi. Napesi bambote na ngai na Anne-Marie Mabanda, Vicky Mabanda, Franck Lukeba de Nouvelle Marque, Général Lulendo Bill Gates, bambote na Raoul Mokoto, bambote na ngai na Mede Makenzi Poutine Chapindi Lasconi Mbunza Edo Muzamba ya Dada Ngwabana, bambote na Yannick Kayenga, bambote na bato tu balingaka nga Jani Chris Mpoiti, Gisèle Pièce Rare Likala Moto, Ben Kangoudi Garçon Tablette, Fania Star mokonzi ya basoirée, Bernard Cavalli nabosani yo te, bambote na Américain Tuku champion de tricot, Dino Falanga encore, bambote na ngai nakopesa lisusu na bato tu balingaka nga Trésor Tedika la Tortue, Magali Dembo Nguma Kapeleti Cheval Blanc, napesi bambote na ngai na Trésor Tedika la Tortue, Naomi Ndongo la Diamant Noir, nabosani te quoi. Minute moko na souffrance ya bolingo eleki 90 minutes bapesa na football ata babakisi 30 minutes ya prolongation ya pa match. Manix Chimpuki, mongongo na ngai ebimisi son ya kakeka, miso na ngai enokisi mvula mingi, motema eyindaki na évaporation ya basusino, choc eleki nga makasi. Je me disais 25 ekobetela ngai epa na yo, oh. Lelo nakoma nuna na parcelle familiale, kinduma nayekola te, kaka mombongo ya koteka makala nakolisa bebe na biso. Baclients nyonso bakima ngai ye, po makala na ngai ekangaka kaka moto te, mpinzoli ya kolelaka yo epolisaka yango. Tala pasi omonisi ngai, Viki e Mabanda. Ignorant, nabanzaki fulufulu ya masanga, nzoka ezalaki ya savon bamelaka te o. Tala susi ekoma oyebisa yawe, mwa mesi ekoma ntina ngai na liwa. Le batone koko kayudi meteki mafuta eleki bilanga mpe na mpema o. Merci beaucoup, merci.